Cher Saint-Esprit, tozana posana yo. Molimo na nzambe mimela biso mayele. Mimela biso ko sosoli ya maloba na yo. To comprendre yango, to chango na misala na kombo na Yesu.
Est-ce que ma maman va ça? Est-ce que ma maman va mettre la cahier sous mon lolo bazar? Et ben mon papa va mettre la cahier sous sifflet. Bazawa. Bazar. Et ben mon bilengi va na mai na makila na nzoto bazawa. Allez donc tombe la Yesu na maboko pe milolo. Pourquoi lelo asali biso grâce ya koya na esika o etepelisaki nzambe département ya bamama ya makala efungwama. Alleluya, ngana soki eza na moto akozongisela nkembo na pokwa lelo eza nzambe na biso azwa lokumu azwa masanjoli tosengaki epa na ye bamama babanda nzambe asali biso grâce akotisi mokolo ya lelo yango na soki eza na moto akotombola makasi ya kobinde ye lokola ya roi David eza nzambe. Alléluia. Merci. Ange de l'église, papa évangéliste, merci. Pour nous inspirer, passer dans un Amen. La femme vertueuse nous a pas pour la bino. Papa ça va prendre un thé. Alléluia. Nous avons papa makala basa. Bapepina. Nous allons prendre la vie. Alléluia. Gloire à Dieu. On est à l'occasion. Il y a le lancement et le département et la maman. Mais c'est pas ça qui nous a besoin à la bisognoso. Amen. Il y a un moment à thème. Et ça n'a pas de moi aussi dans quatre. Papa sera à l'aise. Jeune frère, il à l'aise. Et donc concerné, Piso, Nios, Zambe Azwa Lokumo. Dans ce retard dans le Kassa, où il peut penser qui, tant de manière de tambola, na maman et le tambona biso. Tobenga qui yango, maman, paix et l'engé moi si, tellement. Alléluia. Maman, mais on a le message, et tout s'adressait pas à la batunios. Et ça y a plus sonios. Mais en particulier, ma maman, na moi pembeni, ma maman. Mais ce qui papa ça, on va bénéficier d'un mot, parce qu'il y a un mois, on a un mois. À ça peine un mois si naïe. À ça on va toller à couper sa jeune fille naïe. À ça peine à toller à couper sa maman n'a pas de abinde ça bon on lokaye na opande na libala na kopota pas ça nyango kokisamite moi c'est tout le bela lelo aka moi c'est ataba lingeli epu yepi na bonzambe aka na ba stratégie. Alléluia. Elengi moi si maman telema tokozali solo moko na kati ya Bible ya motu ya makasi eza na mokanda ya Nombre chapitre 27. Nombre chapitre 27. Nous lisons au nom de Jésus. Rendons gloire à l'Éternel. Nombre chapitre 27, versets 1 à 7.
Bala, fils de Makir, fils de Manassé, de famille de Manassé, fils de Joseph, et dont le nom était Machla, Noah, Ogla, Milka et Tirsa. 2. S'approcher, elle dit, notre père est mort dans le désert. Il n'était pas au milieu de l'ensemble de ceux qui se révoltèrent contre le Père, mais il est mort pour son péché et il n'avait point de fils. Pourquoi le nom de notre Père serait-il reproché du milieu de sa famille parce qu'il n'avait point eu de fils? Donne-nous une possession parmi les frères de notre Père. Moïse porta la cause devant l'Éternel et l'Éternel dit à Moïse, le fils de Tchélophsad en raison, tu leur donneras en héritage une possession parmi les frères de leur père. Et c'est à elle que tu feras passer l'héritage de leur père. Amen. Ye akutaki te na lingomba ya bato oyo basanganaki na Kore ntango batombokelaki Yawe. Nzoka nde alingi kosolaka malamu. Nzoka nde atikalaki kobota mwana mobali te. Bongo libota ya tata na biso eyebana te na kati ya libota na ye mopele mpo azalaki na mwana mobali te. Ebongi bapesa biso mpe eteni ya mabele ndenge moko na bandeko ya tata na biso. 5. Bongo Moïse ayebisi likambo yango na Yawe. Yawe azongisi boye, bana ya Zelofade balobi likambo ya solo. Pesa bango bomengo ya tata na bango boye bazwa eteni ya mabele ndenge moko na bandeko ya tata na bango. Loba na Baisraele te boye, soki moto akufi tiki mwana mobali te bakopesa bomengo na ye na mwana na ye ya mwasi. Aleluya. Mama pelenge mwasi telema tozwi lisolo na kati ya Bible, parce na Bible ezalaki na bamama oyo batelemaki, na Bible ezalaki na bapapa bilenge batelemaki, epi bamama oyo batelemaki tozomona bana basi oyo mitano bute ezobenga bango baza bana ya Tchélophade. Tchélophade akoteka bana basi akotaki bana mibali te. Ntango mosusu oza grâce oza na bana mibali, oza na bana basi oza na bana mibali te. Kotombokela Nzambe te. Aleluya. Nzambe nde mopesi na bana. Yinga tetanaka mwana azala mwasi to mobali, ezalaka papa na mama te. Aleluya. Tinika bapesi yo bana basi pokola bango bien, apesi yo bana mibali pokola bango bien. Na Israel ezalaki na mopeko moko, soki moto akoti kaka bana basi, soki akufi bakozwa bomengo na ye te. Aleluya. Wana ezalaki mopeko ecamaki. Mpo moto azwa bomengo ayelaki te bomengo ya tata na ye ebongi azala mwana mobali. Nzoka nde Tchélophade akoti bana mibali te, eye kosala te akufi. Wana obeta lisolo kotokana ntango akufi, bana Israeli ntango bazalaki bango promese, ntango okota na Kana moto na moto akozwa eteni na ye. Sikoyo bango esalami ke tata na bango akufi, moye bazwa eteni na bango eza te. Mpo na nini? Mpo na nini? Mpo na nini mpo bazwa eteni te? Mpo bazalaki bana basi. Aleluya. Mopeko ezalaki. Mais Bible ezoyebisa biso bana basi basali nini? Batelemi. Aleluya. Oyebi na pokwa lelo ifo telema. Otelema otelemisa mpe basusu. Batelemi bati ba Moïse. Babandi koyebisa Moïse bapesika kotalie na to. Babi papa biso akufaki mpo atombokelaki Nzambe te, mais akufaki mpo na masumu na ye moko. Bayebisi mosala Nzambe clair. Batuni Yesu kwa motuna lokola papa na biso akufaki aboti mwana mobali te, kombo nako lino kaka boye biso tokozwa bomengo na ye te.
bango te. Alobi na bango boye. Soki moto abotaki bana mibali te, akoti kaka bana ya basi. Soki akufi bana na ya basi, kozwa bomengo. Aleluya. Eloko sepelisi nga na lisolo eza nini? Bana basi bazalaki ya kofanda te. Nalingi nazonga koki na makambo tovivaka na bomoi na biso. Ezala papa, ezala maman. Il y a des choses, makambo banda kopika peut-être lotaka ya mabe. Yo benga ngoka bandoto. Alléluia. Yo baba na c'est normal na ba cauchemar. Bano ya basi, bakope ko lo ba mobeko ça. Parce que tosala nini? Tu peux faire mobeko to tosala nini? Ba sois courage. Alléluia. Na pokwa lelo mama sois courage. Tellement como ina yo. Mais quelque part, tu as un moïni. Il s'appelle le diable. Satan a les cananzela démon. A les cananzela bandoki. A évité bateau un jamba PCV. Parce qu'on vivre malade. Dans le soleka, à cela qu'on distraire, pour que tu sois au le Seigneur est ton joie. Dans les villes où les bossos, dans les abisso, tellement pour na bon moïna yo. Na bon moïna yo santé zali. Na bon moïna yo musale zali. Na bon moïna yo peut-être ba étude ça. Oza na mon commerce na yo. Oza na kata libala na yo nzamba pesio telema. Topele makalolenge kana. Topele makananzela ya koluka nzambe. Alléluia. Kofande la makite. Na Bible eza na mwana mwasi moko. Na mokanda ya na bomo ina ye. Na ina telefone na Bible bato atelemaki ntango azalaki na likambo. Alobaki te na mvanda kaka na tika ekoleka nango te. Bible efebisa biso na mokanda ya 1 Samuel chapitre 1. Motema ya ane tondaki na mawa asambeli yawe na mai na miso. Alléluia. Ana azalaki na likambo. Ndeka mfungwana pende toliawa tozana likambo. Olobaki ndenge na yambi lokasa ya bamama ntango na kokoma kuna nzambe kota likambo na nga. Ana azalaki na problème nzambe apesaki libala nazali na bana te. Toyebi biso nyonso le monde okoza na libala na mobali bosa bien mais bato ya libanda baotya bino mal à l'aise. Nayebi kosala nzambe no monene na bande koyemba nzambe atyaki ye mwa pose parce que nzambe ya bana nzambe nga abenga ngo pose poto motango na bamutangangaka aza te. Nzambe atye pose ya bana 4 ans eleki 3 ans eleki et 5 ans 10 ans même mpona ye lokola yebanaki problème ezalaki na famille te. Bafani kaka so baoleka obota mponi. Alléluia. Ana azalaki na problème mobali ya banda opesi nyonso azalaki na reprosa mais lokola asangaki mwana azalaki na kimia te. Mais yoka mama ana bake na temple baadore nzambe bayembeli nzambe balie bameli nyonso bazongi. Oyebi mama oza na likambo koagisaka lokola bato nyonso te. Kama na sourire me motema ozolela nde liboso ya nzambe. Ana bato nyonso baki malgré mobali badosala malgré mobali badopesi biloko koleka mwasi ya liboso. Ana yebaki te mobali abopesi bana te. Alléluia. eza na biloko na se na moya bato bakopesi wango te. oyokuti oza nango baolinga babotola bongo bakopia yobe yango na kosongaka na makolo ya nzambe. Ana azongi nsima ya kolia mpe komela. Ana azongi na ndako ya Yawe. Alléluia. Nsima ya kolia mpe komela yo mango esimba te soki olie omeli olali olie omeli olali loyibana balamuki na pesa olie omeli olali loyibana balamuki na mbasu parce que eza na bisika mosusu baboka mbasu mpa bana eza na bato mosusu baoki ekotanganga ye yebi nzambe te ye oki ekotelanganga mpo osalaka sosi mikolo nyonso ebongo moto azokoteleonganga yo tikala kaka na sakongi nazo invite yo otelema lokola Ana. Alleluia. atelemi ete yebisa nzambe
abandi kopema na nzambe abandi kanzambe aleluya eza ndenge moko na mosi ya kotanga makila nazaka na vi bomo inaona ya bana oya na mobo ya papa mpe koya me bomo ino nano mama mosi oyo ya kotanga makila bao bazokoma eza na Marc chapitre 5 verset 25 azalaki na problème na vie na ye pasi esilaka te atake wapi azalaka na problème ya kotanga makila vie na ye komaki ya danger eza na bandozoluta mikolo ozo remarke très bien ke vie na ye komi ya danger alleluya mpo batradi praticien ake mpa badocteur moderne moto asungaki ye aza te me batelemaki ayoki sango na Yesu eza lokola yo na pokwa lelo ozwaki lokasa otikali na ndako te oye atelemi mpo na vi na ye nini ezokomela yo mikolo nini ezopesa pasi na vi na yo mikolo telema mpo na bomoi na yo eza problème ya santé talisango epa nzambe Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, yes, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Hosanna. Yes, Hosanna. Sois joli na bomo Yesu yo Yesu nangai na joli na bomo Yesu yo Yesu kolo na ngai makasi pe nguya na ngai nakobondela yo nakolembete kino nakomona eyano na yo na bomoi na ngai yoza makasi Yesu na ngai nyonso nekolosu yopesa elonga na yo na biso basantue tolongi satana na kombo na Yesu mpona mosala na yo na kombo na Yesu bongo tobanga lisusu nani to pe nini au nom de Jésus satana akokwea na kombo na masiya nanga na kombo na masiya nanga mpona bolingo yaya ondima komika bambeka ondima liwa ya soni mpo na biso bongo nini tokosenga na yo kozanga kopesa biso koza bolingo Yesu koza bolingo Yesu yoza bolingo Yesu na ngai ondima kufa nekulusu mpona nini nakosenga na yo yozanga kopesa yopesa biyano
Yesue papa yanola moto na moto na likambo na ye mwana na mwana na mwana na ye azwa eyano kouta na yo au nom de Jésus.